enseveli. Il est descendu aux enfers. Le troisième jour, il est ressuscité des morts. Il est monté au ciel. Il siège à la droite de Dieu, le Père Tout-Puissant. Il viendra de là pour juger les vivants et les morts. Je crois à l'Esprit Saint. Je crois à la Sainte Église universelle, la communion des saints, la rémission des péchés, la résurrection de la chair et à la vie éternelle. Amen. Amen, amen. Prenons place, s'il vous plaît. J'appelle notre évangéliste maman Anna Delphine pour la prière d'intercession. Yenayo, isoto yenayo nkulu, toyenayo lolenge tozali, toyenayo, isoto yenayo nkulu, toyenayo lolenge tozali, kolona mikumba na biso yao. Mokeli likolo mpe na se mokeli ya biloko nyonso oyo ezali kati na mokili oyo emonanaka na oyo emonanaka te yawe topesi yo lisusu lokuma sanjo linkembo na yo papa oyo tozali nzambe biso toye kokumbisa konetola kosanjola yo po ete toyebi ete toza na mosusu toyakela biso toza na mosusu toyabatelaka biso toza na mosusu toyabatelaka bana na biso mpe mabota na biso obele kaka yo nzambe na bomoi toye epai na yo na mikumba na biso nkolo na bomoi na oyo ezoleka epai na yo seigneur eza liso na baye oyo eza pupio wana nzambe na makasi oyo pesi biso pe ko reconnaître ezali pema na bomo ezali kati na biso yango toyepai na yo kokumisa yo merci na onyoso zo salela biso merci na ngolu pe mwana yo likola bomo na biso yawe topesi yo merci tokabi bomo na biso na maboko na yo nzambe na bomo kokumisa Yesu masia kotombola kombo na ye pe kosenga merci na likabo ya pesa biso nzambe koloko luka biso pe komona biso yawe lelo oya komisa biso bana na yo nkolo na bikamwa tosala effort bon portier te biso tokoma ba chrétien seigneur na makasi na biso te na bolamu na biso te na badon na biso te nzambe kasi bobelese na ngolu pe mwana yo yango biso tokombela bana na yo nzambe yango nzambe ososolaka biso te yawe sengeli tozalaka esika moko seigneur na ndako no ya bule po ete tokumisaka biso banso na lisanga ya Yesu Masia wana molimo mosantu azali oyo azoko kogide biso na nyonso yango toyepai na yo nzambe kotika bomwe na biso na maboko na yo atako mitungisi mikumba mipepe o nzambe nkolo papa bambonge ezokoleka na bomwe na biso ya kimondimi nzambe tokende wapi soki bobele epai na yo te yango toyepai na yo nzambe kolosunga biso fortifie kondima na biso te kolaka tango nyonso yo lobete mikakata no bozolekisa lelo ezali kaka ya tango mukie wana na tango ke na mboka ya lola kuna sembe ya mbula na mbula ya tango nyonso ya monzambe tona kobanga te na ozo lekela biso tona kobanga te na mitungisi na biso tona kobanga te nzambe na kozanga otozo kozanga na bakimia senu oye zangi biso tozana kobanga te kebiti ozawana ozali akwina biso ezali yonde mtu tolelela ka seigneur yawe tozana nzambe musuki kana mtu musute na bomo na biso soki tozala kana ye nzambe mele tokinda kosopa ne pai na ye biso lokola toyebi kaka yo yango na nzambe to yake pai na yo tolela te pai na yo tango nyonso ozoloba na biso te to bondela na kolemba te to bondela na kotika te seigneur makondeleza kosolola na yo nzambe nkolo na bomo yango na nzambe tango nyonso ya
Yahweh sungaka biso afeke kontima na biso etondisa makalisu na nguya nzambe to bakozala lisu na kontima makasi kotala onyoso osaleli biso Yahweh nzambe na sima na biso ebongo ya lelo tokobanga na nini nzambe tona kobanga te parce que ici osali ya minene kati na bomo na biso yango na nzambe liboso na biso oyo koyela biso to yebi te nzambe nkolo biso tokabi kontima na biso na maboko na yo nzambe opesaka biso nguya kapasite nzambe pesaka biso lisu bolingo keba kosalelaka yo nzambe zeli ya kosalela yo kotatolaka kombo na yo kokumisa kosanjola yo papa tango nyonso biso tokoyoka mbela na yo nzambe topusanaka vraiment liboso na yo mimi na bandako na nzela line nzambe na bomoi tondisa biso na bolingo wana nzambe na bomoi ete topusanaka tango nyonso na nzela na yo Seigneur liboso na yo wana na tango tokopusana mokonzi na bomoi yo ozozwa lokumu nzambe na bikamwa papa kolopesa biso bolingo koyokani bomoko nzambe na etonga o nzambe yo ozali nzambe na bolingo nzambe olakisa biso yango notindela biso Yesu Masihi takufa liwa ya somo pe ya soni Yahweh peta kokangola biso ya kobikisa biso Yahweh na mabe nyonso yango na bolingo na ekontamine biso nzambe afeke tolingana longola koyina na kati na biso mokonzi ya bomoi longola makanisi mabe kati na biso nzambe na bomoi kasi pesa biso bomoko afeke toyeba kosalela yo na lolenge esengeli Seigneur yo ozosenga na biso topesa biso motema ebongo na koyina na kotonga na kotiola nzambe tokopesa motema ndenge ni nzambe Yahweh yekolisa biso lolenge tokoko vivre ete tosebelisaka yo ete tokumisaka kombo na yo Seigneur tolingana biso na biso Yahweh soki biso tokolingana te Seigneur papa bamokili bakoloba nini soki biso tozokotongana bao baza mosika na biso bao baza pembeni na biso bazomona biso Yahweh tokopesa bango leson nini yango na nzambe esalela biso opesaka biso bolingo na yekolisa biso lolenge ni tokokolinganela nzambe entre biso na biso kolosunga biso Yahweh yanolaka biso na bosenga na biso mokonzi na bomoi na ntango yozoyanola biso nzambe parce que mingi bazali awa mutu na mutu aza na likambo na ye imaginando deixa de ser problema todos nós temos problema o Pai Santo de Israel e viemos a ti Senhor o nosso socorro está bem presente em momentos difíceis. Em qualquer momento em que nós vamos te procurar, Senhor, Pai, tu muna caiu, tango nyoso luka caiu nzambe, e o lobakesh me aqui, bananangai, o senga ne loko bolingi, e o lobete to senga yo, e loko nyonso, tu koluka yo ko pesa biso, mano bana yo elobi ni nzambe. Biblia elobete soto litokanga na nzela maloba na yo Seigneur ozalaka sima maloba na papa yo lobaka ngoko sakati na bana na yo nzambe eza pamba te maloba neza na nguya nzambe yango na biso Yahweh tosengaki epai na yo tokosenga Yahweh mutu na mutu nzambe na lisunia yeko yoluka liboso na yo papa kokisa baposa ya mitema na biso Biblia elobi akozela lipambo na yo na kimia nyonso yo kokokisa singa motema na ye nzambe nkolo na bomoi papa batu bazangi santé toza awa nzambe tozokotungisa ma nzambe olobi nini soki yo oza docteur papa sala biso ezali opération spirituelle batu bazangi kimia bazebele sene na bisika bazali surtout bao baze pa batu nzambe nkolo na bomoi pesa kimia pesa ba document papa na bai o bazangi ba document na bai opema kambo banda kala nzambe za na préfecture Seigneur nzambe lolingo salela Abraham osalela Isaac osalela Jacob osalela José papa na bamboka ki mopayo bazalaki otikaki bango te babokotelaki Abraham ata bakosa kokotelaki pete oza mwana na yo Yahweh nkolo ya mwana kotelaka mwana na ye ata sali mabe o nzambe na ndenge okotelaki ye okotelaki pe lisusu oyo ezalaki nkolo Isake biso bokotelaka biso ata komabe Seigneur nzambe ezali kati na biso lokola toyebi te tozana mosuni tozana na avocat na biso nzambe ye wana zana ngambo na biso nazokoencourage te ete tosalaka mabe non par rapport ndenge tokotelaka na mboka o po ete tozala tozalelo parce que likambo moko eleka wana yango wana tosengi nzambe atangela biso mabunga wana te kasi asungaka biso azala na ngambo na biso alobela biso pe
tozala ba oyo toko vanda na bamboka otoza papa na ngai sunga biso Seigneur Père de gloire mingi pe bazana mikanda bazana misala te mingi pe bazana misala banda ko ezobima te banda kotsa bandema nzambe nkolo biso toyepai na yo mingi pe nzambe bana posete wana bandeko baza musika nzambe na bikamwa yo sala minene pe akokamwa nkolo pe tozali nzambe oleki likolo nyonso yawe na ma o pesaka biso na bolingo oyo nzambe olakisaka biso olobi ete tobondela pe mpona bamusumba na musumba zana moto oyo akokobondela mpona bango te tala ntina tozobondela kotika baprisonnier nyonso na maboko no nzambe bisika baza nzambe kangola bango eza na mingi bakanga bango Seigneur te baya epai na yo te mokili ekanga bango Seigneur te bayeba ezali sekele ya nzela na yo te kasi yo nde oza na makoki ndenge okangola polo nzambe kangola mpe banyonso bazosala mobulu na mboka oyo atako bango bazosala mobulu te oza na posa na bango Seigneur Biblia elobi yo olingi ete mutu nyonso ayamba Kristo azali nkolo mpe mobikisi osipelaka na kufa moto masumu te nzambe na bomoi olingi ete mutu nyonso akongola motema ete ayamba Kristo azali nkolo mpe mobikisi akoma mwana na yo yango wana tobeleli yo nzambe tushe bango mwana yo ezali kola bomoi na bango ete bango mpe babika yango wana nde ozokosenga biso yawe tokabi nkolo na bikamwa mokolo lelo na maboko na yo mpe mokili mobimba na oyo nyonso ezokolekisa yo nde kambo toyebi yango papa na mokolo lelo na ntango biso tozokobondela mabondeli oyo ekende kotushe mutu moko oyo aza na pasi yawe akangolama na nguya na yo Seigneur parce que oza partout Seigneur oza partout mpona kosunga bana na kokangola bana na kobikisa bana na yo tokabi bamama na biso nzambe wana ekendeki bango Seigneur oke na bango papa na protection ya makila na ntalo yesu masiso pane kunusu koya na bango pepe na nyonso kosalema kuna Seigneur tobele loboko no na ngo ezali kola bomoi na bango ba o nyonso bakotelemela bango ba o nyonso bakotiela bango biloko ya mabe ba o nyonso nzambe papa mongu nazariza koki koutiliza ta micro atesika vanda ta mai nzambe ezala neutralizado no nome de Cristo Jesus que é nosso Salvador Deus opera milagre de maneira que o Senhor foste com eles oh Deus faças com que possam também regressar papai na lisungi na yo protection ya makila na ta Yesu Masia biso pe ba oto tikali nzambe tozala bomoko Seigneur kati na Yesu Masia lolenga tikela ki biso nzambe to pakisa makutu lisu nzambe na bomoi afeke kolo mukolo bakoya yawe tokozanga kotatola kombo na yo te Seigneur oza nzambe na banzambe na nyonso etikali na maboko na yo sunga biso na nyonso na kombo na Yesu Masia na bandako na biso soki totiki kimia te ekozonga biso nzambe ekolo tokuta kimia mpe na mabota na biso lokola na kombo na Yesu Masia aleki likolo na nyonso tolobi merci Seigneur Jésus Christ amen Amen, amen. Nous arrivons au moment où nous louons notre Seigneur par des cantiques. J'appelle la chorale mixte pour un chant. Chorale, grâce à Dieu, préparez-vous déjà pré-mix, c'est grâce à Dieu. Chorale mixte, un cantique, après grâce à Dieu, tobongami déjà. Nasuka tokoyemba nzembo ya ensemble biso nyonso papa nto.
mboka na likolo ezali na ba oyo bakotosa o bakondimela Yesu bakolanda makomi na ye bango nde bakokoma kuna. Amen. J'appelle la chorale grâce à Dieu pour un cantique. Oh laïlé, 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 laïlé.
Nous appelons notre secrétaire Papa Simon pour accueillir ceux qui sont là pour la première fois et pour des annonces. Mboteli ngomba, mboteli susu, au altar de l'igreja. La direction parasol vous souhaite le bienvenu, excellent dimanche dans l'amour de notre Seigneur. Amen. Amen. On va accueillir celles-ci qui sont ici pour la première fois. Ceux qui m'ont qualité, on va accueillir celles-ci qui ne sont pas venus plusieurs semaines comme on sort des vacances. On va vous accueillir. Comme vous avez pris vos vacances, c'est normal. On va vous accueillir. Papanto. On y va. Gloria. Gloria. Je vais vous asseoir. Pour celles qui veulent présenter leurs enfants au Seigneur, veuillez contacter la direction pour plus d'orientation.
À tous qui veulent être baptisés, contactez également la direction pour être orientés afin d'intégrer la classe des catéchismes. Pour le culte de dimanche, nous débutons à 12h15 jusqu'à 15h maximum pour libérer la salle et laisser la culte suivante. Il est impératif qu'on respecte nos horaires. Les enveloppes pour le dîme, dont offrandes sont à votre disposition à la rentrée ou demandez au service de protocole pour être servi. Pour toutes les cotisations de loyer, veuillez contacter la trésorerie Maman Léa, Maman Tima, Papa Maï et Papa Blaise. Pour les répétitions des chorales, le samedi, prendre contact avec les dirigeants pour le planning. On demande à tous les papas de rester après le culte. Donc tous les papas, après culte, on a une petite réunion, vous devez rester. On rappelle toujours le rendez-vous de la semaine. Lundi, prière pour toute l'église. Mardi pour les mamans, mercredi pour les papas et vendredi pour toute l'église. Tout ça c'est 18h30 à 19h30. Nous rappelons également l'église la cotisation des 4 membres. La monnaie, la carte de membre, la cotisation pendant Mikoloyo. Et à la suite, on rappelle l'église, c'est important pour cotiser nos cartes de membres. La campagne d'évangélisation et l'étude biblique va commencer dimanche 19. Pour toutes les informations, veuillez contacter l'évangéliste Anne, qui est présente à côté, et notre diacre Sébastien Gomez, mais il n'est pas là. Comme vous avez constaté, notre maman pasteur, il n'est pas là, c'est juste une rappel. On va la quitter, maman pasteur a voyagé, mais la direction reste toujours ouverte. Donc, ceux qui n'ont plus d'informations, contactez la secrétariat. Alors, moi-même et Papa José, après nous, on va vous orienter, soit à Pasteur Mendy, soit à Maman Évangéliste, ou à certains diacres. Donc, la direction est toujours ouverte. Donc, veuillez nous contacter. Donc, je laisse le Seigneur continuer à guider la guide de ce programme. Amen. Amen, amen. Dans son palais, tout s'écrit. Gloire. Dans son palais, tout s'écrit. Gloire. Dans son palais, tout s'écrit. Amen. Que notre Dieu soit loué. J'appelle Papa Anto. Là, maintenant, c'est. Comment on appelle la chorale? Chorale centrale de Yéba. On va tous chanter maintenant. Un cantique. Chorale centrale. Bayembi nyonso la chorale nyonso misato tozali koyemba. Quand on va le chorale centrale, donc c'est toutes les 3 chorales, même le groupe de louanges.
abomisaka ye. Na kosenga na poupa louange bantonner cantique moko to yembela nzambe wana ndeko. Soko bineli ya to binela wapi. C'est ici il faut danser. Parce que le Seigneur nous a donné encore le souffle de vie. Il y a beaucoup en ce moment, ils sont dans les hôpitaux. Mais nous avons la vie éternelle. Amen. Donc, telemi bande koto pumi sanzambe avant to bako taramatea. tobineli nzambe na biso kasi likambo na likambo eza na ntango nango sikoyo tokomi na ntango ya koyoka maloba na
Nzambe. J'appelle notre pasteur Mendes pour la prédication. Il sera interprété par... Nzambe azue lokumu. Mi saludo cariñoso para todos. Me siento muy feliz porque Dios me haya traído a esta congregación. Je suis très heureux que Dieu m'ait amené à cette église. Verdaderamente, Eva ha sido para mí como un oasis de tranquilidad y de gozo. L'église Yeba a été pour moi comme un oasis dans un désert. Comme une source en fait d'eau. Nazali lokola mai oyo eliziba na mai oyo ebimi na kati na désert. Bueno, quisiera decir muchas cosas, pero el tiempo es muy corto. J'aimerais dire beaucoup de choses, mais le temps il est réduit. Naza na makambo ebele nalingaki naloba me ntango ezali moke. Quiero agradecer a Dios por la vida de mi hermano Antonio Marcelino. J'aimerais remercier le Seigneur pour la vie du serviteur Antonio. Napesi Nzambe merci pour la bomoi ya frère na biso Antonio Marcelino. Dios lo utilizó para traerme a Eva. Parce que Dieu l'a utilisé pour amener le pasteur Mendes à Yeba. Pona nzela na ye ndenga na koma na kati na etonga oyo. Y cada vez que me relaciono con ustedes encuentro personas maravillosas en medio de ustedes. Et à chaque fois que je parle à chacun de vous, je rencontre des personnes merveilleuses. Ntango nyonso nasololaka na moko na bino namonaka pena bato ya malamu bazali awo ebele. Dicen que en toda iglesia existe uno que es Judas. Espero no encontrármelo aquí. Il est dit que dans chaque église, il y a un Judas dans une église, mais j'espère pas le rencontrer. Na kati na etonga nyonso oyebi ke Yuda azali wateka Yesu kasi nga nalingi komona ye te. Espero que no esté aquí, que se haya ido a otra iglesia. Qu'il n'est pas église, qu'il est parti dans une autre église. Toyeba ke ezala esengo mingi ke Juda abima na eglize akoma kote mosusu. Muy bien, hoy vamos a considerar una enseñanza bíblica que he titulado El peligro de los últimos tiempos. On va parler d'un enseignement biblique du danger de la fin des temps. Lelo tokolobela makambo na kati na mukanda na Nzambe oyo ezali pasi to mbeba na mikolo na suka. Pero vamos a orar juntos para que el Señor nos bendiga. Mais nous allons prier pour que Dieu nous bénisse à tous. Tokobondela Nzambe po Nzambe apambola biso nyonso tokangi miso na biso na ndenge. Eterno Dios, te doy gracias por este momento que tú nos has dado, por tu misericordia, por tu fidelidad, Señor. Gracias por concedernos estar en tu presencia. Yo suplico, Señor, que nos bendigas en este día y que tu presencia esté con nosotros. Usa mi vida como un vaso de barro para la gloria de tu nombre y también la vida de mis hermanos que van a estar traduciendo el mensaje que vamos a predicar. Señor, danos tu gracia y tu bendición. En el nombre poderoso de Jesús. Amén. Amen. Todos sabemos que estamos en los últimos tiempos. Nous le savons déjà tous que nous sommes dans la fin des temps. Biso nyonso toyebi ke tozali kopusana na mikolo ya suka. Todos los días pasan cosas extrañas y nuevas en el mundo. Tous les jours, il se passe des choses étranges et nouvelles dans le monde. Toyebi ke makambo ebele ya mabe mpe ezali koleka na kati na mokili oyo. Problemas sociales, políticos, militares, des problèmes sociaux, militaires, psychologiques. Toyebi ke na makambo ezali kotala biso ya social, makambo po ezali ya psychologie mpe oyo ezali mpe ya kaisala. La tecnología está avanzando muy rápido. Et la technologie avance rapidement. Mpe makambo oyo toyebi biso nyonso ezali internet ezali kokende na lombango. Y eso nos hace inmediatamente tener que acudir a la Biblia para conocer lo que nos habló los profetas y el Señor Jesucristo respecto al tiempo del fin. Et c'est pour ça qu'on doit se tourner vers la Bible pour que les prophètes avant nous, les messagers de Dieu, nous avertissent en fait ce qui s'est passé pendant la fin des temps, enfin
yango wana tokozonga na kati na makomi na nzambe na maloba na nzambe oyo basakoli ya kala balakisa biso tokotanga oyo bango bamonaki na ntango ekoya ya kala. Muy bien, quiero invitarlos a que leamos juntos Lucas capítulo 21 versículo 34 al 36. J'aimerais qu'on lise Luc chapitre 21 versets 34 à 36. Tokotanga makomi na nzambe na mokanda na Luka 21 verset combien 34 à 36. Verset 34 à 36, Luc 21 34 à 36. J'ai lu au nom du Seigneur. Faites bien attention à vous-même, de peur que votre cœur ne devienne insensible au milieu des excès du manger et du boire et des soucis de la vie, et que ce jour ne fonde sur vous à l'improviste. En effet, il s'abattra comme un piège sur tous les habitants de la terre. Restez donc en éveil, priez en tout temps, afin d'avoir la force d'échapper à tous ces événements à venir et de vous présenter debout devant le Fils de l'homme. Amen. Amén. Todas las personas hoy, inclusive los no cristianos, están leyendo la Biblia. Tous les gens aujourd'hui, que ce soit les athées ou les chrétiens, lisent tous la Bible. Na kati na mokilio lelo ezala ba oba yebi nzambe ezala ba oba yebi nzambe te bato nyonso batangaka makomi na nzambe. Y algunos cristianos están diciendo, ¡qué maravilla! La gente está aprendiendo de la Biblia. Et les gens disent, qu'est-ce qui est merveilleux, les gens ils apprennent de la Bible. Enfin, les gens. Bato balobaka ezali esengo mingi ntango tozali kotanga makomi oyo ezali na kati na Biblia. Usted encuentra personas completamente inconversas, hasta ateas, leyendo las profecías y explicándolas en YouTube. Est-ce que vous connaissez des personnes athées qui expliquent et qui évangélisent la parole de Dieu, ce qui est écrit dans la Bible? Boyebi ke bato basambelaka te bazali oyo bandimela Yesu te me bazali kotanga maloba na nzambe pe kotalisa yango epai ya bato. Yo no dije que la gente está evangelizando a través de YouTube, sino que hay inconversos, personas no cristianas, que están utilizando la Biblia para explicar profecías. Que encontramos en YouTube mucha gente que no es cristiana y está hablando de la Biblia. Sur YouTube, on voit beaucoup de personnes qui ne sont pas chrétiennes, mais qui parlent quand même de la Bible. Na kati na YouTube tozali komona bandeko na ba réseaux sociaux eza na bato bayebi ne nzambe te me azali kolobela mokanda na nzambe. Se han vuelto profesores de teología sin ser cristianos. Ils sont devenus des professeurs de théologie sans devenir chrétiens pourtant. Bakoma balakisi oyo ya théologie me basala kutu bakoma na bana na nzambe te. Lo que ocurre es que hay un interés por la profecía bíblica. ¿Qué va a pasar mañana? C'est pour ça qu'en gros, ils ont un intérêt pour la prophétie biblique. Qu'est-ce qui va se passer dans le futur demain? Bazali bato mo bazali na mayele bazali kotanga po bayeba eloko nini ekoleka na nsima nango. Pero esa gente no está estudiando la Biblia para aprender de Dios. Mais ces personnes n'étudient pas la Bible pour apprendre Dieu. Bato wana bazali kotanga makomi na nzambe te po bayeba nzambe. Sino que lo están haciendo para encontrar la manera de escaparse de Dios en caso de que Él intervenga en la tierra. Mais c'est pour s'échapper de Dieu au moment où il va revenir sur terre. Bazali bato bazali kokima po mokolo nzamba koya po bango baza bato bazali kokima déjà avant. Lo cual señala la condición pecadora del hombre en todo tiempo. Ce qui prévient, ce qui signale la pécheresse de l'homme. Oyo ezali kotalisa déjà masumu ya bato. Los hombres de la tierra no se arrepienten jamás de sus pecados, a menos que Dios los transforme y los salve. Les hommes de la terre ne se repentent pas de leurs péchés, à moins que Dieu leur dise de se repentir. Bato na kati na mosena moyo tozali kobongwa na te mpona masumu na biso a condition nzambe ye moko asala kati na moto wana. Así que el milagro no consiste en que la gente lea la Biblia, sino en que Dios los transforme en nuevas criaturas. Le fait c'est qu'on ne doit pas lire la Bible et comprendre comme ça, mais ça doit être Dieu qui doit agir en nous et faire qu'on comprenne la Bible. Tango to bazali kotanga malukomi na nzambe ezali po bayeba te kasi nzambe ye moko akota kati na biso po ayeba kotalisa biso eloko nini eza na kati na makomi na ye. En este pasaje bíblico
nuestro Señor señaló algunos peligros que habrá al final de los tiempos. Dans ce passage biblique, Dieu nous avertit des dangers de la fin des temps. Na kati na makomi oyo totangi lelo na Luc 21, Nzambe azali kotalisa biso deja mbeba oyo ezali koya na mikolo ya suka. ¿Quieres saber cuáles son esos peligros que van a haber al final de los tiempos? Vous voulez savoir c'est quoi les dangers qu'il y aura à la fin des temps? Tozali kolinga koyeba mabe oyo koya na kati na mikolo ya suka. Eso lo encontramos escrito en el pasaje donde leímos, y el primer peligro que aparece es corazones cargados de glotonería. El primer peligro de los últimos tiempos son corazones llenos de avaricia, de glotonería. Le premier danger qui nous informe de la fin des temps sont les cœurs chargés d'avarice. Eloko ya liboso oyo mbeba ya liboso Nzambe azali kolika azali kotalisa biso awa ezali mitema oyo etondi na mabe ebele. Mientras yo explicaba eso en internet, alguien me escribió y me dijo: pastor, ¿y no habla de los alienígenas? ¿No habla de los extraterrestres en el tiempo final? Et j'écrivais ça sur internet et quelqu'un m'a dit: pasteur, vous ne parlez pas du danger des aliens, des extraterrestres, de ceux qui viennent de l'extérieur? Tozali katikati ya internet moto tuni pasteur poni bozali kolobela makambo ezali koya te lokola bato bazali koluka ba extraterrestre pona ni bozali kolobela yango te. El peligro no son los extraterrestres, no es la vacuna. Le danger, ce n'est pas les extraterrestres, ce n'est pas le vaccin. Danger ezali ba extraterrestre te, danger bandeko ezali kutu ma oyo vaccin tozali kozwa te. El peligro es nuestro propio corazón. Le danger est dans notre propre cœur. Danger ezali mbeba ezali na kati na mitema na biso. ¿De qué está lleno tu corazón? De quoi il est rempli ton cœur? Eloko nini etondisami na kati na motema na yo. A la iglesia le ha pasado como las películas americanas del oeste. Dans l'église, il s'est passé comme les films américains de cow-boy, de western. Na kati netonga ezali koleka lokola film ya baaméricain oyo totala bato nyonso bayebi yango bakoboy. Todos los hombres estaban mirando a ver dónde venían sus enemigos a la distancia, dónde están nuestros enemigos. Tous les hommes voyaient d'où les ennemis, en fait, ils voyaient à l'extérieur, les ennemis où ils étaient et tout ça. Bato nyonso bazalaki wana babandi komona kaka baennemi na libanda nzoka baennemi baza na katikati wana. Y mientras estaban mirando a la distancia, ¡pum!, los enemigos entraban por la puerta de atrás, estaban dentro de la casa. Mais pendant que les ennemis, pendant que les gens voyaient devant eux, les ennemis sont arrivés derrière eux. Tango bango bazali komona ennemi musika nzoka ennemi aza kaka nsima na bango akomaki. Hoy la iglesia está buscando en YouTube sobre ángeles, sobre aliens, sobre extraterrestres. ¿Qué va a pasar al final de los tiempos? Aujourd'hui sur YouTube, l'Église cherche en fait les anges, qu'est-ce qui va se passer à la fin des temps, est-ce qu'il y aura des extraterrestres, est-ce qu'il y aura des météorites et tout ça. Elelo na kati na biso bandimi tozali koluka na kati na YouTube est-ce que extraterrestre bakoya to makambo mosusu koya yango tozali koluka lelo. Que la vacuna, que el nuevo orden mundial. Est-ce qu'il y aura un nouveau vaccin, est-ce qu'il y aura un nouvel ordre, un nouvel gouvernement mondial? Bato nyonso bazali kolanda lelo mitema ebebi est-ce que vaccin mosusu ezali kobakisama est-ce que mokili nini ezali kosalela biso. Y el Señor Jesús nos dice: atención, cuidado, el problema es lo que habrá en tu corazón. ¿De qué está lleno tu corazón? Mais le Seigneur Jésus-Christ nous dit: attention, ce n'est pas l'extérieur qui a les problèmes, mais c'est à l'intérieur de nous, dans notre cœur. De quoi il est rempli ton cœur? Amen. Yango ezali kotalisa biso tosala keba attention mpila mosi keba oyo eza libanda te kasi mitema na biso nde moto etondisami na kati na makambo. Déjeme que les invite a leer Jeremías capítulo 17, verso 9. Laissez-moi vous inviter à lire Jérémie 17, verset 9. Tokotanga makomi na Nzambe na baoyo bamoni yango soki moye ezali te koma Jérémie 17, verset 9. Je lis au nom du Seigneur. Le cœur est tortueux plus que tout et il est incurable. Qui peut le connaître? ¿Lo ven? Ahora miremos Marcos 7, 20 al 23. Et maintenant nous allons voir Marc 7, verset 20 à 23. Tokotanga lisusu na Marc soki ozali na moye kotanga te koma Marc 7, verset 20 À 23. à 23.
Malako 7, 20 à 23. Béni au nom du Seigneur. Il dit encore, c'est ce qui sort de l'homme qui le rend impur. En effet, c'est de l'intérieur du cœur des hommes que sortent les mauvaises pensées, les adultères, l'immoralité sexuelle, les meurtres, les vols, la soif de posséder, les méchancetés, la fraude, la débauche, l'envie, le regard envieux, la calomnie, l'orgueil, la folie. Toutes ces choses sont mauvaises, toutes ces choses mauvaises sortent du dedans et rendent l'homme impur. Amen. Amen. Algunos están mirando si China y Rusia se van a enfrentar en guerra contra Estados Unidos. Est-ce que vous voyez dans l'actualité si par exemple la Chine et la Russie vont faire la guerre aux États-Unis? Ntango tozali kotala na information tozali komona ke mboka ya Chine na Russie bazali kosala koluka bitumba na kati na États-Unis. Que si va a caer una bomba atómica, ¿qué pasaría aquí? Si par exemple une bombe atomique atterrissait ici, que va-t-il se passer? Soki lelo bombe kwene siko oyo vraiment tokotala banani bandinyawa. Que si llega el anticristo, que quién es el anticristo? On va rejeter ça sur l'antéchrist. Ce sera quoi l'antéchrist? Yango wana tobanda kotala na kati na antichrist, mais eza nini antichrist? Y tienen el corazón lleno de adulterio, de mentira, de pecado. Il a le cœur rempli d'adultère, de mensonges, de péché. Antichrist ezali mitema oyo etondi na kati na ekobo, na kati na lokuta, na kati na makambo nyonso ya mabe. Y realmente me hacen reír algunos que tienen mucho miedo de ponerse la vacuna porque es que es la marca del anticristo, pero no tienen miedo de andar borracho los fines de semana. Mais c'est ce qui me fait rire, c'est qu'il y a des gens qui ont peur du vaccin, qui pensent que c'est la marque de l'antéchrist, mais ils n'ont pas peur d'être bourrés samedi soir ou dimanche soir. Toza na bato bazali kobanga vaccin mpo balobi vaccin ezali antichrist, kasi bato wana bakoma na bango bato milango ya samedi na dimanche na vendredi bango basilangwe na bango masanga. Tienen el corazón lleno de pecado. Ils ont le cœur rempli de péché. Bazali na mitema oyo etondi na masumu. No sé si ha visto esos religiosos que andan por ahí en los trenes con un collar de pequeñas bolitas rezando todo el tiempo. Je ne sais pas si vous voyez dans les trains, il y a des petits messagers, entre guillemets, qui ont des petits talismans, des petits bracelets. Ntango totalaka na kati na batrain tomonaka bato mosusu balekaka wana bato bazwaka batrain okomona mama aza na mwa babrasele ya mike mike bazali kotambola nango na batrain. Y ellos están rezando y cuando entra una mujer casi desvestida, se quedan viendo, se les olvida que están rezando. Et après, ils prient, mais dès qu'une femme rentre, là, ils oublient tout ce qu'ils savent de Dieu. Wana bandeko na biso liboso bolibisa bandeko na yokaki bien te, donc nakanisi bandeko batiaka bampoela minene biso nyonso toyebi bango. Okuta ye na kati ya train azobolokela azotanga mwa bracelet na ye soki chapelet babengaka yango. Mais ntango mwasi akoti kaka miso na chapelet tike ekomi miso ekomi na mwasi. Su corazón está lleno de maldad, aunque ellos rezan en la mañana, al mediodía, en la noche, pero sus ojos están llenos de pecado. Son cœur est rempli de péché, autant qu'il prie matin, midi et soir, mais ses yeux sont remplis de péché. Yango wana ntango atali kotanga chapelet wana tongo midi pokwa, me motema etondisami kaka na masumu. Mírese al espejo allá en secreto en su casa y pregúntese, ¿qué hay en mi corazón? Regardez-vous dans le miroir et dites-vous, qu'est-ce qu'il y a dans mon cœur? Mitala ntango tokozonga bandeko telema na kitalatala mitala mitune eloko nini eza na kati motema na ngai. Jesús dijo mucho cuidado, porque tu corazón se puede llenar de maldad. Jésus-Christ a dit, faites attention, car votre cœur peut se remplir de méchanceté, de péché. Yango Yesu Masiya alobi na biso ete tokeba tosala keba mpo motema na biso ezala kotondisama na makambo mabe po ezali masumu. Peligro número 2. Danger numéro 2. Danger ya mibale, corazones cargados de embriaguez. C'est les cœurs chargés d'ivresse. ezali motema oyo etondi na milangwa. La embriaguez es el resultado de beber mucho vino. L'ivresse est le résultat de boire beaucoup trop de vin. Milangwa ezali ntango moto azali komela masanga ebele po ezali alcool.
Es verdad que aquí toman un poco de vino, una copa de vino después de la carne, después del pescado. Est-ce que c'est vrai qu'ici certaines personnes boivent un peu de vin après avoir mangé de la viande par exemple? Est-ce que bato bazali oyo bazwaka mwa vino moke na ntango ya kolia mosuni to kolia mbisi? Pero algunos siguen bebiendo otra copa y otra copa y otra copa hasta que quedan. Mais il y a des gens qui boivent encore et encore et encore jusqu'à en être ivres. Tozali kolobela bato bamelaka ebele ntango bazali komela molangi mobimba silisa koma mibale misatu nsima nango okoma molangwa. La embriaguez tiene que ver con el exceso de los deseos de la carne. L'ivresse fait partie des Excesos. de l'excès de bière. Yango tolobi milango ezali moto alekisaka excès ezali kolekisa alcool ebele na nzoto yango bazali kobenga milangwa. No sé si está bien traducido, pero bueno, sigamos. Entonces, cuando usted busca deleite, alegría en el vino, en la fiesta, en las cosas de este mundo, usted está llenando su corazón de excesos pasajeros. Quand vous cherchez la joie dans les fêtes, dans l'alcool, dans la drogue, vous, en même temps, vous remplissez votre cœur de péché. Ntango tozali koluka esengo na kati na milangwa na bafeti komela ebele yebaki motema no ezali kotondisama na masumu. Y no solamente podemos hablar del alcohol, también hay algunos que consumen alucinógenos, drogas. Mais on ne peut pas seulement parler de l'alcool, il y a des gens aussi qui consomment de la drogue aussi. Tozali kolobela kaka alcool te, tozali kolobela pe bato bamelaka pe oyo tobengaka diamba na minoko na biso. Otros que andan buscando placer en la internet, en páginas para adultos. Ceux en fait qui cherchent dans les sites d'adultes. Bamosusu bazali koluka na kati na basite na internet po amona yango. Son esclavos de eso. Ils sont des esclaves de ce site. Bazali bato bakangama na basite wana donc bakoma deja baumbu. Están llenos de embriaguez su corazón. Ces cœurs, leurs cœurs sont remplis d'ivresse. Mitema na bango etondisama deja na milangwa. Algunas personas son esclavos de la apariencia física. Certaines personnes sont esclaves de l'apparence physique. Bamosusu bazali pena bato bazali esclave to boumbu ya kotala ye kaka boindenga telemi. En su casa no tienen muros, no tienen paredes, sino tienen espejos para mirarse todo el tiempo. Dans votre maison, vous n'avez pas de murs, vous avez beaucoup de murs, mais beaucoup de miroirs pour se regarder vous-même. Na kati na bandako na biso eske tozali na bamire telemi partout. Talatala miroir. Calculan cómo se mirarían con las orejas más grandes en el espejo. ¡Oh! ¿Cómo se mirarían con las orejas más grandes? Comment vous verriez dans le miroir avec des oreilles beaucoup plus grandes? Ntango tozali komitala na kati na miroir komona matoyi ekomi milai. ¿Cómo se mirarían con la nariz diferente? Comment vous verrez avec le nez différent? ¿Cómo se mirarían? Komitala na zolo ekomi mulai neti ya mundele. ¿Cómo se mirarían sin barriga? Comment vous verrez avec le ventre plat? Ndenge nini ozali kotala pele soko omoni libumu no nyonso pele eza plat. Así pasan las horas y las horas intentando parecerse a los actores de la televisión. Vous passez des heures à ressembler, à essayer de ressembler à les acteurs qu'on voit à la télé. Yango wana kolekisa batango wana ebele komona yo bokomi lokola batere oyo totalaka na kati na television. Corazones embriagados de pensamientos vanos. Et vous aurez les cœurs enivrés des pensées inutiles. Yango wana mitema ekotondisama na kati na makanisi ya mabe oyo ezangela motuna makolo. Yo quisiera tener el color de muchos de ustedes, pero Dios me hizo del color del papel. Mais le pasteur Mendes, il voudrait avoir la peau noire, mais Dieu lui a fait qu'il ait la peau. Quisiera tener el color de mi hermano. Il aimerait avoir ma couleur de peau. Pasteur ye alingaki azala moto mwindu me nzambe asala ye mondele alingi azala lokola frère de Lionel. ¿Qué vamos a hacer? Gracias a Dios por lo que me dio, así me hizo, punto. Que
qu'est-ce que nous allons faire? C'est Dieu qui m'a fait comme ça. Point final. eloko nini kakosala lisusu mpo ndenge aza wana kotikala kokoma lokola mwana na biso te. Conocemos personas que se han hecho muchas cirugías plásticas. Nous connaissons beaucoup de gens qui ont fait beaucoup d'opérations chirurgicales. tomona bato ebele oyo basala baopération mpo bakoma bamosusu lokola mindele. Yo creo que cuando lleguen a la tumba no va a quedar el montón de huesos, sino el montón de silicona en la caja mortuoria. Cuando lo sepulten no va a quedar el montón de huesos, sino un montón de silicona. Quand ils vont mourir dans la tombe, il n'y aura même pas d'eau, il y aura juste du silicone qui sera dans leur corps. ntango bato wana bakokufa donc na banzoto na bango mai ekobima te mpo nyonso silikone na silikone mopeza na nzoto. El Señor vino a salvar nuestras almas eternas, inmortales. Le Seigneur est venu sauver nos âmes, nos âmes immortelles. nzambe alingi abikisa biso milimo na biso nde moto ezali kobika. Todo lo físico es pasajero. Tout ce qui est physique sera passager. nyonso bandeko ezali pamba eza nango mabele. Démosle un aplauso al Señor que nos dio un alma eterna. Mais remercions le Seigneur qui nous a donné une âme éternelle. topesaka nzambe matondi ye moto apesi biso molimo oyo ekotikala libela na libela. Yo tenía una compañera en la universidad que ella no se reía normalmente para no arrugarse. Je connais le pasteur Mendes avait une amie qui était dans l'université et ne voulait pas rire parce que quand elle riait, son visage il était moche. paster ayebaki moninga moko bazalaki ne na kati na ekole kotanga donc azalaki moto azalaki elongi ezalaki kitoko te donc ye abandaki nango deja mabe. Así que ella reía así, porque se arrugaba. Du coup, en fait, elle écoutait de rire et elle était toujours sérieuse quand elle riait. donc tout le temps esika ezalaki kaka koseka kaka nde moto ezalaki wana. Ahora la encuentra en Facebook y tiene muchas arrugas, está. Non, en fait, elle n'est pas rire en fait. abanda kolinga koseka te mpo ayebi deja elongi eza mabe soki aseki lisusu yazidi ekobima ye limokolo ekobima. Amén. Otelinamba. Aleluya. Aclamemos al Señor. Así que el problema no está fuera de nosotros, está dentro de nosotros. Donc le problème n'est pas à l'extérieur mais à l'intérieur de nous. makambo na biso problème na biso ezali libanda te problème eza na kati na biso. El problema no está en la dieta, en lo que comemos, en lo que tenemos en el corazón. Le problème il n'est pas quand on mange, mais c'est à l'intérieur de nous. C'est ce qu'on mange. problème ezali contre mais ezali na kati na mitema na biso esika makambo evandi. El problema no está en su cara, lo linda que es, sino en su corazón, lo limpio que está. Le problème n'est pas dans notre tête, il est à l'intérieur de nous. problème eza elongi na biso te motu na biso me na kati ya mitema na biso. El problema no está en lo bueno que usted proyecta ser, porque algunos tienen una cara de ángel. Algunos tienen una cara de ángel, parecen tan buenos, tan perfectos, tan hermosos. Il y a certaines personnes qui ont le visage tellement beau qu'on dirait un ange. ezali na bato mosusu baza na elongi kitoko pene soko omoni osepeli okanisi angelo. Pero tienen un corazón de hiena del Serengeti. À l'intérieur, ils ont un cœur de pierre. kasi na kati ya motema mwindu na mwindu makala na makala. Yo le digo a Israel, dame, hijo mío, tu corazón y miren tus ojos por mis caminos. Dieu a dit à Israël, donne-moi ton cœur, enfant d'Israël, pour qu'on puisse marcher ensemble. yawe ayebisaki israeli ke pesanga motema na yo po totambola elongo. Peligro número 3. Danger numéro 3. danger ya misato Corazones cargados de los afanes de esta vida. Corazones cargados de los afanes, de la prisa. Les cœurs chargés, les cœurs chargés d'efforts de la vie. motema oyo etondami na kati na mabako ebele na makambo ya mokili. No alcanza el tiempo. Estamos de afán. Estamos corriendo todo el tiempo.
ils sont tout le temps en train de courir, en train de faire des efforts, tout le temps. Mi hermano Antonio mantiene así. Bon frère Marcelino, continue comme ça. Yo no camino con afán en la vida, no. Je ne cours pas avec l'effort de la vie. Me levanto muy temprano Je me lève tôt. y voy caminando con despacio hacia el tren. Et je marche lentement jusqu'au train. Cuando voy a comer no estoy de afán. No, con calma, con calma. Quand le pasteur il ne mange pas avec en vitesse, non, il mange doucement. Cuando voy a orar no estoy diciendo, ay Señor, amén. No, calma. Quand il prie le pasteur, il ne prie pas vite, nanana, amen, mais il prie lentement, il prend tout son temps. Cuando voy a una visita yo la disfruto, no estoy mirando el reloj ni el celular que tengo que ir. No, yo disfruto con calma la visita, como boliños y como quipanga. Con calma. Quand il va dans une visite, le pasteur ne regarde pas du tout sa montre. Il est en retard et tout. Non, en fait, il est calme, il mange ses chikwanga, ses mécaniques. Tant pasteur azali kokende to esika babengisi eto souvent bamatanga to na fete ayazalaka mbangu te malembe pena kotyeli ye pla na ye opesi azolia kwanga nena mikate na malukapu ne malembe nyonso. Recuerda lo que dice el apóstol Santiago, echando toda nuestra ansiedad sobre el Señor, porque Él cuida de nosotros. Il y a un pasteur qui avait dit, rejetez toute l'anxiété qui est en vous pour le donner au Seigneur. ezali na mosali na nzambe moko alobaki tobimisa nyonso etonda na kati na mitema na biso po topesa yango epai na nzambe. Algunos están muy angustiados. ¿Dónde estará mi esposa? ¿Dónde estará mi esposo? ¿Qué estará haciendo? Vamos a buscar el rastro. ¿Dónde lo encuentro? Il y a beaucoup de personnes qui sont vraiment inquiets, qui disent oui, ma femme, où sont mes enfants, il faut les chercher. ezali na bamosusu surtout na poko tokimaka na mboka boyebi papa azali kokima mbango akende kozwa nanu mwana na ekole nsima akende kozwa mama na mosala. Dios puede cuidar de nosotros y de nuestra familia. Amen. Et Dieu peut nous garder, nous et notre famille en même temps. Yawe abatelaka biso na bana na biso bisika nyonso na mabota na biso esika bazali. Amen. Nuestro corazón no tiene por qué estar angustiado, perturbado, afanado. Notre cœur ne doit pas être affolé, ne doit pas être inquiet, ne doit pas être pressé. mitema na biso ekokozala na kovanga te ekokozala po mitema ezala kimia pio lokola moto amelima ya pio. Jesús dijo, por más que el hombre se afane, no puede lograr más estatura. Et Jésus-Christ a dit, tant que l'homme en fait va tout le temps s'affoler, va tout le temps courir, il ne pourra pas avoir du contrôle en soi. yango yesu masiya alobaki na biso ete ntango yo moto ozali kokima makambo nyonso mbango ntan oyo komitala mpenza yo moko ezali te. Algunos están muy afanados por conseguir dinero, quiero dinero, vamos a buscar dinero. Il y a beaucoup de personnes qui sont inquiets pour chercher de l'argent. Comment je vais avoir de l'argent? Où trouver de l'argent? eza na bato mosusu bazali kolukalona lo mbango esika nini nga na kozwila mbongo na kolokotela yango wapi mbango kaka po azwa mbongo. ¿Sabe quién va a disfrutar ese dinero que usted acumule? Vous savez, c'est qui va profiter de l'argent que vous accumulez tout le temps? Nani oyebi nani okosimba mbongo akozwa ngo oyo ozali koluka ntango nyonso? La viuda que usted deje, la viuda, su esposa viuda cuando usted se muere. Votre veuve, votre épouse en fait que vous allez laisser. Con el marido que consiga. wana soki neti papa atuki mbongo ebele ye moko ali yango te me mama tikali kolionda nango. En fait, ce sera votre femme en fait. Ce sera votre femme en fait qui va avoir tout cet argent avec un autre homme.
yango eza mwasi batata boyoka conseil yao yo ozokima mbango ozoka esala kasi lobi ntango oza te mama tikali na mbongo azwi mpe mobali mosu ate na ndako na mbanda bandelo bya mbongo noyokomela Siga trabajando y amontonando riquezas para la viuda y el marido que consiga. Continue à travailler pour de l'argent, mais ce sera ta femme avec un autre homme qui va en profiter. bosala batata conseil gratuit bosala mpenza ebele komsa mbongo wana bamama veve bakotikala yango na mibali na bango bakozwa na nsima. Es que algunos ni pueden venir a culto porque están trabajando. ¿Para qué? Mais il y a des personnes qui ne peuvent pas venir ici parce qu'ils travaillent. Pourquoi? eza mpe na bato mosusu moya kuta asambela eza te mpo ye asalaka kaka asalaka mpo mbongo wana un jour mbanda lia na ye. Démosle ese aplauso al Señor, aclamemos a nuestro Dios. Estos son los verdaderos peligros de los últimos tiempos. C'est ça les véritables dangers de la fin des temps. yango wana badanger bandeko bambeba oyo ya mikolo na suka yango wana. Algunos miran, será la vacuna que es la marca de la bestia. ¡Qué miedo! Certains pensent que c'est le vaccin, ils disent que c'est la marque de la bête, la marque de l'antéchrist. bamosusu bayebi kaka ndenge tolobaka biso 666 kaka yango bayeba nzoka bayebi teke nyonso eza kaka kati na motema. Bamosusu bazali kokanisa kaka te vaccin nzoka eza nango vaccin te. Mi salvación no depende de 2 milímetros de suero que me pongan. Mi salvación no depende o no se afecta por 2 milímetros de suero que me pongan en Mon salut ne dépend pas de la marque de la bête du vaccin. Vaccin oyo tozali kozwa ezali kodépendre ata na eloko moko te mpo na marque ya bete. ¿Que dónde está el anticristo? Vaccin ezali kodépendre mpo na bomoi na biso ya seko te. Todos andan preguntando que quién será el anticristo, que si es Macron o si es Marie Le Pen. Tout le monde essaie de chercher c'est qui l'antéchrist, ce sera Emmanuel Macron ou Marine Le Pen. bato bazali komituna surtout tozali kopusa na élection antichrist ekozala nani Marine Le Pen to Macron. Jesús dice, cuidado con tu corazón, examina tu corazón. Jésus dit, attention à ton cœur, examine d'abord ton cœur. yango yesu alobi na biso tokeba na mitema na biso tomeka kotala yango malamu. El corazón se llena de muchos pecados. Cuidado con albergar cosas malas en su corazón. Le cœur se remplit de beaucoup de péchés. Il faut faire attention à ce qu'il y a dans notre cœur. ntango mitema etondisami na masumu ebele tosala keba bandeko. Así que la invitación hoy es a que reflexionemos, réfléchis beaucoup en mi corazón. Le message d'aujourd'hui, c'est de réfléchir beaucoup à ce qu'il y a à l'intérieur de nous, à ce qu'il y a dans notre cœur. mateya lelo na pokwa lelo bandeko ye mpo tokanisa mingi mpona oyo ezaka na mitema na biso moto na moto asosola mingi eza na kati na ye. Amen. Realmente la sangre de Cristo ha limpiado mi sucio corazón. esenga makila na yesu masiya esukola pene mitema na biso. Porque a veces usamos la sangre de Cristo contra el diablo, no, que la sangre de Cristo tiene poder contra el diablo. La Biblia dice que la sangre de Cristo tiene poder para limpiar el pecado. Nous utilisons souvent le sang de Jésus-Christ pour chasser le diable, alors que de base, le sang de Jésus-Christ, c'est fait pour nous nettoyer, pour nettoyer notre âme. ntango nyonso biso tolobaka makila na yesu mpo ekende kobengana bayini makila na yesu mpo ebengana bememi or makila wana tosengaka mpo esukola biso epetola biso elongola bambindo nyonso toza nango. Es por eso que el Señor dice que tengamos cuidado de esos peligros que pueden afectar nuestra vida espiritual. C'est pour ça qu'il faut le répéter encore et toujours. Et Dieu nous avertit toujours des dangers qu'il y a dans notre cœur. yango na ntango nyonso mateya ezali koya mpo nzambe atalisa biso mbeba oyo eza na kati na mitema na biso. Y cada día vamos a orar, Señor, guárdame de mi enemigo que se llama el corazón. Guárdame de este enemigo. Pour ça, il faut prier tous les jours et demander, Seigneur, protège-moi de mon ennemi qui se trouve dans mon cœur. ntango nyonso bandeko tobondelaka loba nzambe batelanga bombanga na moyini oyo aza na kati na motema na ngai.
Ya para terminar, quisiera saber si podemos proyectar un video aquí de lo que usted tiene en su corazón. Pour terminer, j'aimerais projeter une vidéo pour savoir qu'est-ce qu'il y a dans votre cœur. Ah ouais. yango tosilisa paster azali kotia video moko ya moke po totala eloko nini eza na kati ya motema. ¿Podemos mirar qué ha estado usted pensando las últimas 24 horas? Est-ce qu'on peut voir qu'est-ce que vous avez pensé pendant ces dernières 24 heures? Eske tokokoyeba eloko nini oyo tokokomona eloko nini ti tokanisaki na mokolo mobimbo elekeli biso. Dios bendiga a la hermana que dijo, no vayan a mirar eso, es terrible, es terrible. Mais il y a des sœurs qui vont dire non, je vais pas regarder ça. Parce qu'ils auront honte. ezali bato ebele kobanga bandeko mpo soki bafungoli mitema baporte bamosusu kofunga bato kokima. Ok, se ha acabado el tiempo, vamos a estar de pie y vamos a decirle al Señor que nos guarde de que nuestro corazón se llene de pecado y de maldad. Nous allons nous prier pour que Dieu nous garde les ennemis qui s'approchent de notre cœur. yango na tokotelema tokobondela nzambe mpo nzambe abomba biso na moyini oyo aza na kati na motema na biso alongisa biso. Pero, Padre que estás en los cielos, te doy gracias por tu palabra, gracias por tu mensaje, oh Dios. Señor, a veces nos equivocamos al estar mirando los peligros de este tiempo allá afuera, mirando por dónde puede el enemigo atacarnos, cómo puede destruirnos cuando el peligro puede estar dentro de nosotros, cuando nuestro corazón se puede llenar de pecado, de mentira, de adulterio, de laxivia y de todas estas cosas que el corazón humano sabe llenarse. Puede haber orgullo, puede haber rencor, puede haber odio en nuestro corazón, puede haber toda clase de males ahí alimentándose. Pedimos que tu sangre preciosa limpie nuestro corazón, que seamos limpiados, purificados, santificados por tu sangre, por tu Santo Espíritu. Ten misericordia, Señor, de nosotros. Límpianos de toda maldad. Santifícanos en tu verdad. Tu palabra es la verdad. Oh Dios, bendice a tu pueblo y que los frutos del Espíritu Santo sean manifestados en nuestra vida, Señor. Oh Padre, gracias te doy. Gracias por permitirnos escudriñar tu palabra, por permitirnos compartirla, entenderla, pero permítenos ponerla por obra y obedecerla, Señor. Gracias, todo lo pedimos en los méritos de nuestro Señor Jesucristo. Amén y amén. Que Dios los bendiga a todos, mis hermanos. Merci, pasteur, que Dieu te bénisse, qu'il te donne encore beaucoup pour tenir ton peuple. Amen, amen. toyebi bandeko ntango mate ekitaka des fois bato mosusu bakomaka mawa tozalaka na mawa te. Au contraire, il faut se réjouir parce que nzambe azali kotalisa biso ebombanaki yango wana tofungolaka mitema na biso mpo na kati na motema nde nyonso avant monoko eloba eutaka nde na motema soki motema etondi nde monoko abimisaka. Amen. Merci beaucoup. J'appelle notre diaconesse Maman Timba Zola et Maman Julia pour les offrandes. Et je laisse la parole au groupe pour entonner. Totelemi biso nyonso tobondeli nzambe ekomi ngonga tokabela nzambe na biso. Totelemi mpona lokumu na Yesu. Alléluia. Alléluia, alléluia. Amen. Alléluia, alléluia. Amen. Alléluia, alléluia. Amen. Oh, yakalaki moyo ya kusadidiko ya kuwezilenge itakame mutama tukakwekweta to tatamwela mitambula yakalaki moyo ya kusadidiko moyo ya kuwezilenge itakame mutama tukakwekweta to tatamwela mitambula
Mondeli. Topesi yo merci parce que oza nzambe malamu. Kimbo masanjoli ezonga na mboka na yo papa parce que oza malamu. Papa natiki bapane oyo na maboko na yo nzambe leka na kopambola maboko oyo epesi. Oyo mpe ezangi nzambe leka na kopesa misala po ete mokolo mosusu bakoka kozwa mpona kokabela yo na nkombo na Yesu oyo azali nkolo mpe mobateli malamu. Amen. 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 Nous arrivons à la fin. Nous prenons nos cantiques, la dernière page. Fais il faut que ça vous fait la date. Mais les papas, quand on va prier, les mamans et les enfants, on va sortir. Mais les papas, ils vont rester parce qu'ils ont une réunion. Eterno Dios, te damos muchas gracias por esta reunión que nos has concedido adelantar para glorificar tu nombre. Gracias por los cánticos, gracias por nuestras hermanas que han estado coordinando, dirigiendo este servicio de culto. Gracias por cada uno de los hermanos que ha podido venir. Presentamos delante de ti esta semana y pedimos que nos guardes, nos bendigas y nos protejas, Señor. Que la bendición tuya esté con nosotros por siempre, Señor. Oh, que tu comunión, que tu presencia, Señor, no nos abandone y que podamos cada día orar y estar en comunión contigo para conocer tu voluntad y tus propósitos, Señor. Guarda tu pueblo, Señor, ahora y siempre, jamás. Amén. Amen. Amen, amen. Bon dimanche, bon début de la semaine. Les mamans sortant, nous laissons les papas avancer devant parce qu'il n'y a pas beaucoup de minutes, vous avez 14 minutes.